The Messenger TV of Apostle JP Lutumba. You are connected on The Messenger TV. Ya bandeko na ngai ye lisusu kosolola lisolo ya royaume de Jésus-Christ de Nazareth ndenge torobaki na premier épisode tosalaki ezali kola flash bana pe komeka ba pareil na moni ezali ka mwa mobulu pare pe komeka kala ba laptop na ba computer tozosambelaka nzambe pesa biso makasi tozo biloko asika poto bana pela musala bo komona ona ba Facebook tocha ba image tout ça ba YouTube ya soki nzamba sungika na mwa oyo mbilo ko somba bana toza ba tuto senga kambongo te chaka ba pena charge te to chaka confiance na nzambe pe azali ko sala to solo la ki lisolo to lobaki toki ko comprendre temps au tozali pena beta pe sete ke biso batu na nzambe toza toyeba penza bible te na yebike ko toucher moko mibale misatu mais naza na raison ko soki to yebi bible to makamwe bene oyo tozo te ya na temps au tozali to te yango te pesa na tina moko te mais toza nde ko comprendre bible yango moni ke bible zo sunga biso saint esprit zo sunga biso tozo bongo batu ya science occulte bango ba yebi bango pena ba yebi ke muto oyo bako mono pena ba moni kati na yo ba yebi yo ba yebi niveau zali ya vie spirituelle ba yebi mais bako ba comprendre na bible te comprendre appel olenga bunzambe te moye pe babongoma ezate kaka o bazwaka grâce pa nzambe tozoka ba magicien bazobima bazo témoigner. Je suis parti au Bénin, rentré dans certaines sciences occultes. Il y a eu des rituels qui se sont passés. Le premier rituel était long. Dans le premier rituel, j'ai failli perdre ma vie. Voilà. C'est ça. Mais le long na zongi lisusu ko bimisaka moi eloko moko ya muke. Tosaka na moi kapa wana tosaka po mateya na 20e siècle yo. Zande ye. Yepela so to comprendre to yeba ko kima makambo ebele. Eza na verset moko na yebiki ona lobaki na nginda na betlango so seta. Biso bato nzambe to yeba ka penza Bible te mais to comprendre na Bible. Po to kotala tango na bana ko bimisa ba verset kaka to tanga na Bible na ba explication na ko pesa. Na ko ndima ke to yeko la pe mi. Eloko moko nazo ngana na Ancien Testament. Isaiah prophète Esaïe azobisa ba disciple na ye. Eza na Esaïe 8 verset 17 matuba na 16 à 17. You my disciple are to guide and preserve the message that God has given me. Esaïe azo yebisa ba disciple na ye comme Jésus azalaki na ba disciple ba chaque prophète na Bible pe bazalaki na ba disciple na bango comme metolo bake ba jeune prophète menza soki prophète akufi nzama la utiliser bango te akene ko bimisa moko kut o azalaki na classe ba prophète te landanga malam na lobite ke école biblique ezamabe ezamalamu pona ko connaissance mais sagesse utaka panza. Esaïe azoba na ba disciple na yeke bazonga so ezali na Esaïe 8 verset 16 à 17 na verset 16 alobi you my disciple bino ba disciple na ngai bobomba message o nzambe apesi ngai komi ngai nazo teya bino ba message o nazo pesa bino bozoyoka yango bobatela yango anglais alobi ke guide and preserve this message bomba yango na verset 17 alobi the Lord has hidden himself from his people but I trust him and place my hope in him. Do azoba nike nzambe nzambe amibomba pa ya batu na ye mais ngai Esaïe na tia confiance na ye pe na tia pe elikia na ye donc so comme Esaïe ayeba ke tana ye ezoko ko Esaïe ba lapida ye akufa normal te ko batu ba beba ki na tango na tout c'est la kata ndenge pe église bebilelo ndenge pe église oke na ko beba ndenge pe saint esprit tika mokili to batu zo koma na niveau ba nyama na tango Esaïe ezalaki bongo na tango ya Eli ezalaki bongo na wana Yesu alobaki bosala la temps ko Esaïe azako kebisa ba disciple na ye ke tango ngana kozala susu la vite Mateyo na te bino bobomba yango bobatela yango po nzambe amibomba yango siko oyo totakoleka tulobelaki Moïse azoloba na bana Israël ke nzambe oyo eza pasi po bino bosalela ye na tana ngai boza kosala rebellion bongo tango na kozala suna vite yango mpe nzambe azoloba ke boluka nga na motema na bino mobima po amimonisaka te ya aza lokola diama imonanaka pamba mabanga tozomona na balabala okozwa yango tiango ta conteneur mobima osepe nazoteka mabanga kama moto akosomba yango oyo azotonga ndako mais diama po ozwa yango eza pasi Salomo azoloba ke toluka sagesse ndenge tozoluka or tokita na mozindo soki Esaïe alobike nzambe amibomba Esaïe 8 verset 17 so bani na 16 alobike bino ba disciple na ngai bobatela malobo na 17 alobike nzambe amibomba pa ya bata yango bino bakene cherchez-moi na mitema na bino mobima na énergie na bino mobima na komi monisa siko Paul ayiko bango na 1 Corinthiens chapitre 1 verset 21 what Paul alobi for God in his wisdom made it impossible for people to know him by means of their own wisdom instead by means of so-called foolish message we preach God decided to save those who believe. Ndala su eloko oyo Paul ayiko beta 1 Corinthiens 1 verset 21 ke nzambe asalango impossible po batu baye na mayele ya bomoto okoyebete yango na ke Christianity ezango lokola culture ongana za chrétien ko tuna oyebi Jésus zo sambe kesu na tuna ngaba so tuni uyoza na muslim no uyoza na bouddhiste no uyoza na onga za chrétien oza chrétien oya Jésus de Nazareth
Nazareth au chrétien ya culture christianisme pas de problème ça ndi ngwana wala Paul alobi ke eza impossible soki ezalaki impossible te nzambe akoloba te toluka ye na motema na biso mobimba mpe na ame na biso poni ezali easy te po oyeba ya now on ezalaki kaka mpona koloba oyo nalobaki biso bato nzambe toyebaka bible te nde tokomprenaka bible yango napesika mwa ndingisa tozongi so na message na biso ya le temps pourquoi Paul aya kobeta susete na Ephésiens 5 verset 14 alobi for anything that is clearly revealed become light and it's why it says wake up sleeper and rise from death and Christ will shine on you. Be careful how you live. Don't live like ignorant people but like wise people. Utango na Ephésiens 5 verset 14 à 15. Mais point nga ezali ok lamuka bino boza kolala ke nzam Christ angale la bino na français balobaka nini réveille-toi toi qui dors batu na nzambe do tozolala pongi batu na nzambe tozolala pongi tozo ko comprendre eloko moko te susi nga ezali évangile évangile pour eteyama fo oyeba muzindo ya maloba ozolo tanganga Esaïe chapitre 8 verset 16 à 17. Ainsi dit la parole de Dieu. Liez les témoignages, c'est la loi parmi mes disciples. J'entendais donc le Seigneur qui cache sa face de la maison de Jacob et je l'entendrai. Qui cache la face, c'est la maison de Jacob. Ozola amibomba nzambe azakola diamant nzambe azalokola or amibomba yo po yeba or tu vali na mboka ba diamant mais tu yebi diamant ozaka pena kati ya mbujimai ona lunda mais nano timola diamant do ndenge nzamba azali oza chrétien oza mutu na nzambe mais nano ozwaete ya rachète-toi quand les jours sont mauvais. Paul ayakolo bango sur Ephésiens 5:14. The même Paul again ayakolo ba pena 2 Timothée 4 tozoka na verset 2 to preach the message to insist upon proclaiming it whether the time is right or not, to convince, approach and encourage as you teach with all patience. The time will come when people will not listen to the sound doctrine but will follow their own desire and will collect for themselves more and more teachers who will tell them what they want, what they are itching to hear. Prêche la parole, insiste en temps et hors des temps. Reprend, censure, extorque avec toute longanimité et doctrine. Car le temps viendra où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine mais ayant des oreilles qui les démangeant. Ils s'amanceront des professeurs selon leur désir. Ya, wana buyoki oyo Bible elobi. Nazongi soko yo na message. Pourquoi soko Bible ezokende ka lolenge mo? Na temps ya Eli, le même problème. Eli alobi ke batu nyonso balandi ba prophète Baal. Na tuba na kozongisa mémoire na biso l'Ancien Testament. Eli akomi kokima Isabelle. Isabelle azalaki mwasi azalaki incarnate ya sirène ya océan abotami na mokili Ahab abalie mwasi alengisi grand prophète toye na tango ya Esaïe le même problème tokotanga ngo zona Esaïe 30 bananga na verset 8 ti na verset 10 au 11. Maintenant va écrire en leur présence sur un tableau et inscris-les dans un livre afin que cela puisse être pour le temps à venir pour toujours et toujours. Que ceci un peuple rebelle, des enfants menteurs, des enfants qui ne veulent pas entendre la loi, qui disent aux voyants ne voyez pas et aux prophètes ne nous prophétisez pas des choses droites. Dites-nous des choses agréables, prophétisez des tromperies, sortez du chemin, détournez-vous des sentiers, faites cesser les seuls saints d'Israël de devant nous. Boyoki Bible bende basolo bakuna. Kolobela biso makambo na bino oya busembo te. Lobela biso o tuningi toyoka. Lobela biso atakuti ezango ya lukuta. Yango ni toyoka. Yango ne Esaïe ba lapida Esaïe. Dans autre ça. L'église va communiquer l'ouvert l'ordre mondial. Église comme moko. Tout on a Qatar, islamique, bouddhiste, christianité, pape nenga kena kunogere yango. Sikoyo makambo yo ezo lobela biso nini. Peuple de Dieu bazo bana Esaïe ko lobela biso makambo na yote. Ko lobela biso makambo na ya tout droit ya nzambe oyo ya sainteté. Lobela biso oyo tuningi toyoka. Ata za lukuta ata ni tolingi yango. Yango ne ba prophète Baal basalaki na tango yani yango ba prophète lelo bazosala kubeta banzondo batu balingi bayoka banzondo tango otokomi église ezosangana koma moko siko yo mwana na nzambe sor na yo soki lelo ndenge ba Ukraine ba Russie na ba Chine ba komotomboka boy soki troisième guerre du monde ngomba bomba ngomba nucléaire beti nda sor no gozala wa tout ça de la temps ya Eli temps ya Esaïe po Esaïe na Jérémie bazalika close balobi na Jérémie 44 verset 16 à 20 tango tozosambela la reine du ciel tozako prospérer tozolia bien makambo za kende kitoko mais yo Jérémie oyeko lobela biso nzambe na yo oya Jérusalem nzambe na yo oya sainteté tala pasi koti tala ndenge tu bagere koti tala pasi tu somo nazo kubimisa bino na 20 siècle toko toza na 20e siècle na 20 siècle parole zalaki makasi l'église zalaki makasi po nzambe Dieu du soleil atelemaki nzambe
mibali yango siko beti mwasi akimi na la police bakoloba aza mobali na bala yo tonga na ndako tala lelo beta kaka mwasi oma ikozwa yo human child abuse ikozwa yo human rights ikozwa yo tala lelo beta mwana na corriger mwana na yo lelo papule pena mbata mwana kima na la police tata okoti divorce komi na ngo mwasi suka lingi peta lingi net loi pe koti soki mwasi asui zemi asepeli abotile mwana so pas sepeli nzaki alongole yango ata sana ndako libala za droit na ye eso lobela biso lokote téléphone makambo to monaki busoto kaleso ya mutu ezala libanda lelo bakomo longola na téléphone kutela na YouTube na ba Facebook mutu ta balongoli kaleso mutu musala azoke na mwasi na ye domestique na ndako na patron to bazo sala ngo la théâtre mais c'est la réalité bazo tia na mituna biso ke ekota to mboka zokoma na immoralité mutu na mbwa kusangana komi na normal esa pe yaona biki tout eza na Bible po nzamba lobaki na Moïse yebisa ban Israël tango bakokota na kana balanda makama bakana nini te kolala na mbwa te kolala na mama na yo te kolala na tata na mwana na yo te anti kolala pe na cousin na yo te c'est ça Leviticus 18 so tata mo bimanios siko makama bakomo zongisa ezo kuti bazo zongisa te ezongi siko ezo lobela bisoni omoni tango naso wana na Bible lelo histoire tango tumona ka pyramide to te aka pyramide liso wana Satan to tika Satan azala ne libre Satan adirijaka mokili yo te na te ba magicien ba pesa ba témoignage ngai azaki na Satan ngai na liaki na Satan ngai na bobo na ndimaka bango te ba comprendre pe makamba lobaka te po monde wana eza divisé eza monde zo diriger ba étoile eza monde zo diriger mai eza monde zo diriger séjour de mort et pas trinité ou ba trois nzambe trois lord c'est tout dans la Bible na zona livre ya Hébreux chapitre 2 verset 5 hallelujah God has not placed the angel as ruler over the new world to come the world of which we speak. Ici dit la parole du Seigneur car ce n'est pas aux anges qu'il a sogiti le monde à venir dont nous parlons. Bible zo bake ezana ba ange te ba ko régner na monde zo ya oto zo zela oyo Jésus tango kozonga Jésus tango kosala monde sika akosala makamutu ya sika après enlèvement après jugement monde ba ange baza banani tiko bino ba Satan dirijaka monde te nzamba bwaka ye nazo ya ba évangile na ba kolo ba évangile ndenge nzambe ateya Paul abimisa Paul nipe abimisinga ye wana za apôtre monde oyo ya ba ange ba ko diriger yango te ba ange baza banani yango nde to benga trinity yango to benga ba sirène ay makamutu sango na Bible e po omona ngo fo miswe fungwama bozo sala jeune po soka visa okene po do sala lango jeune visa ono sala jeune ke nzama fungo misu visa pe ko sango polele ozo sala jeune po osala voyage ozo sala jeune po oteka malamu mais po ko sala jeune te po nzamba pesa yo connaissance po so ozu connaissance nzambe makamutu fungwama so botala na Facebook église nanga ezako ba 40 personnes to makati mais ndenge na visa bien ba voiture ezali makamutu ezali kutuna ke poni okomi libre pyramide tango ba tina lisu wana ezali planète Jupiter lelo nazo ko pesa bino Bible ba ke biso ba nzambe to comprendre ka Bible te na ko pesa bino siko yo boyeba Bible bo comprendre ka Bible mais siko ne boyeba yango ndenge ba koma yango pyramide na top wana eza planète Jupiter yende mutu so place à Satan na kwa mosusu na se ezali planète Pluto ya séjour de mort tango to ba na Facebook na relaxo ba babika ko nango okomona ekeko za kudu na lubango bato ba wala na Angola eza na lubango ekeko Jesus na lubango o eza na São Paulo eza ka Satan mo diable Satan Rio de Janeiro Satan bona kwa ya pyramide mususu wana siko ezali océan ekeko pe kaka les mêmes ekeko kaka pe ya Jésus ezaka na se ya mai na Italie mais siko ezala talo ba na ba Facebook bokomona yango ezaka na se ya mai asiko o ya New York wana siko représenter siko Jupiter roi binzambe ya sa chef ya binzambe antichrist otolo ba trapo 6 otolo ba 66 ils ont représenté wana now siko bango siko baseli trinity on ba benga trinity siko kufina masumu okena na séjour de mort okena séjour de mort siko basire na mai okena mai eza biblique soki ne osala ba étoile okena likolo eza biblique ba faire ces allées nana koti na dimension ba message te on a pesa ba flash tout en on a na Jupiter zulangai Actes des Apôtres chapitre 19 34 et 35 mais lorsqu'il reconnut qu'il était juif il s'écria tout d'une voix durant près de 2 heures grandes et la diane des Éphésiens et après les secrétaires aient apaisé le peuple il dit homme d'Éphèse, quel est donc l'homme qui ne sache que la ville des Éphésiens est dédiée au service de la grande déesse Diane et de son image qui est tombée de Jupiter. C'est Jupiter, planète Jupiter. At last, the town clerk was able to calm the crowd. Fellow Ephesians, he said, everyone knows that the city of Ephesus is the keeper of the temple of the Artemis. Diana, Greek, great Artemis, and the sacred stone that fall down from heaven. See, fall down from heaven. But they say from Jupiter. Top one ya pyramide, top one. Ils ont like ça, dieu du soleil. Jupiter, moi Apollo, Artemis wana Diana, moi pe moi c'est la sirène. Landi, bosiko
bino bolobaka liso na satan siko kisata eza wapi balobi ki libanga mabanga ko pe kwera mukilizaka twa moko eza na Namibie na Bloemfontein moko kwera na Efes yango wana moko kwera na Australie tala Bible donc naza professeur pour natang nzambe mutatangi singa mais na passe na prison siko zwa livre ya Acte chapitre 14 tangana na verset 9 à 11. Ainsi dit la parole du Seigneur. Celui-ci entendait parler Paul qui, les regardant en les fixant et discernant qu'il avait la foi pour être guéri, dit une voix forte, lève-toi droit sur tes pieds. Et il sauta et marcha. Et quand le peuple vit ce que Paul avait fait, ils s'élèvent leur voix, disant dans le langage de l'Ikaoni, les dieux sont descendus vers nous, semblables aux hommes. Continue. Et il appelait Barnabas Jupiter et Paul Mercure. Parce qu'il était l'orateur principal. Des dieux est descendu envers nous. Pour nous, ça dit que bapakano oyo bayebi ke nzambe na bango Jupiter akitaka ayaka pe na forme bomo comme Jésus akitaka na tango ya akuta na Jacob o Jacob abundana ye Jésus akita akutana na Gédéon Jésus akita akutana na mama ya Samson pour ba prophétiser pour aux mwana ko benge Samson bapakano pe bayebi ke nzambe na bango Jupiter pe akutaka na lola akitaka landi siko liswana nyoso wana c'est le royaume dieu du soleil ils ont présenté soleil ba lobi na Mercury a ba Zeus pour la Bible ya anglais Louis II et ils ont good news bonne nouvelle ils ont la grec balobi que Zeus na Hermès on a Jupiter bona to qu'est-ce qu'on a océan ozo sala lelo moi ça capa Zulanga Jérémie 5 verset 20 30 à 31 déclarez ceci à la maison de Jacob et publiez-les en Juda disant entendez maintenant ceci ô peuple insensé et sans intelligence qui avez des yeux et ne voyez pas des oreilles et n'entendez pas ne me craindez-vous pas dit le Seigneur ne tremblerez-vous pas à ma présence, moi qui ai mis les sables pour limite à la mer par un décret perpétuel qu'elle ne passera pas. Et même si ces vagues s'agitent, toutefois elles ne prévaudront pas. Si elles grondent, toutefois elles ne la dépasseront pas. Mais ce peuple a un cœur récalcitrant et rebelle. Ils se sont révoltés et sont partis. Ils ne disent pas non plus dans leur cœur. Craignons maintenant le Seigneur notre Dieu, qui donne la pluie, la première et la dernière à sa saison. Et nous réserve les semaines fixées pour la moisson. Vos iniquités ont détourné ces choses et vos péchés ont retenu ces bonnes choses loin de vous. Car il se trouve parmi mon peuple des hommes méchants et ils sont aux aguets. Comme celui qui met des filets, il pose un piège, il attrape des hommes. Comme un cage est rempli d'oiseaux, ainsi leurs maisons sont remplies de tromperies par ces moyens. Ils sont devenus grands et se sont enrichis. Ils sont engraissés et sont luisants. Oui, ils surpassent les actions des méchants. Ils ne jugent pas la cause de l'orphelin. Toutefois, ils prospèrent et ils ne jugent pas les droits des nécessités. Ne visiterai pas pour ces choses-là, dit le Seigneur, et mon âme ne se vengerait-elle pas d'une nation comme celle-là? Une chose étonnante et horrible est commise dans le pays. Les prophètes prophétisent avec fausseté et les prêtres dirigent par leur pouvoir. Et mon peuple aime la voir ainsi. Et que ferez-vous donc à la fin? Sinon, mai oyo totangaki Jupiter eza likolo ciel o lola oyo bango ona kendeki na lola mwasi oyo atiaka bamesha kokota te lola na bango yango wana o mwasi alataka pantalon bongo baloba nini mobali alata pantalon na bible baloba yango yesu alataki robe sutani kutu te robe esiko mwasi mpe alataka robe baprofete balataki barobe sikoyo yo mobali olati pantalon kokende lola ele mwasi olati pantalon kokende lola te atango lobi ke bilamba oyo ya mwasi olatelama mobali te kosala mélange te neti yozwa elamba ya sere na yo jean ya sere na okolata yango te sere mpe kodefa mpe jean na yo te alata yango c'est ça bible ne pegisi mix sikoyo nakende na lola mwasi oyo atiaka rouge à lèvres make up un jeune face akokota te tala sikoyo tosuki na oyo ya mai bible ezoba nini nzambe aloba nini ke natya océan natya ndelo zelo ya pembe soki toza na océan te botala na batelevizio na bafilme océan na bordure yango ezalaka zelo ya pembe zelo na nzambe atya yango comme frontière donc bavague vague ekomata batempete ekobeta basirene bakotomboka me bakoleka zelo ya pembe wana te omonaka vague ya mai soki mate te omonika zelo ya pembe esalaka nini efo ezongo me bible ezotalisa biso noke lukoso na biso bapaster lukoso na biso baprofete lukoso na biso bato na babusinessman toke na pa banganga pa bamagicien bazwili toke kosala alliance na basirene alatiko biso tomemi bango na cité tomemi bango na bandako yango wana bible ezotalisa ke toza bariche toza na tout toza na nyonso bon tosuki awa lelo mwasi
kapasi konde tokobanda ye na 3e épisode lelo tosuki na océan po matin kozalaka na océan bapesi nga tango ke minute kuna l'exida 4 minutes suki 5 minutes bandeko bolimbisa ngai nzambe azwa lokumu nzambe apambola bino ngai apôtre na bino na ye mpona kolakisa bino te me po tokabola évangile bolimbisa nga mpona parole tokabola na évangile nzambe azwa lokumu na nyonso bosambela mpona ngai nga pene mbona sambela mpona bino ke tozala bomoko na corps de Christ po tokoki kokotela bamessage soki tozoyeba bafondation biblique te yango nde na ye na kokobimisa na bafondation biblique lelo tosuki na mai pyramide na mai océan amen.